non photo zonga photo le bafali professionnalisme equity batterie moins charge diminué renforcé ah bon to c'était quoi éliminer hein éliminer tes papa papa mulongo wana nyosa biloko tanda manywana ah te ka ko niko et ça mabe et banika na kuna te ute na martyr et na nini c'est de trop batu na moni ba wayo ba sepela ba bi communiquer kitoko tala professionnel ba c'est la concert fallait se communiquer ba sepeli donc fallait les gaza bongo to bande ko c'est la concert mais fallait biso on est que c'est la concert États-Unis et annulé avec tana ni tanga komi communiquer na moni ba wayo ba postango ba bi tala niveau professionnalisme yo ka communiquer est-ce que biso zela communiquer to zela concert je pense que fallait nga zabo même yemo pa ya vandi ayebika ko sa so eloko asali bisote asungi bisote da sungi te même ba warrior conscient o ya sentiment te donc quelque part fallait on sa Gauthier c'est une raison akeba problème to comme na ngosko to comme na problème la photo analyser bien et puis to longola ba sentiment to comme plus ba réaliste na ba gaulois na ba warrior na ba spirituel na ba village to sur la peine musique il y a musique nazo le kamo nazo mettre la ngo c'était chaque jour to sur la peine musique l'esprit la musique ça dit pas ya ba beza olobi ba be pas ya malamu ezo lo malamu vidéo vitesse magana nazo na les ba como fingelela yo tata kana nayo yo moko za ya yo mona on est sur le combo réseaux sociaux na kilelo mboka ni pe abo linga kilelo ba be ngoni kilelo po bakala ya sana wana pa kilelo wala kilelo to ça va Marlène yebaki oh komi lelo c'est grâce à Dieu merci Mbokani yango yo komi bongo wana nde pena pola na ona mutu na yo eza pena important voilà Mbokani na ndenga mapete to sengo pena na balabala na ndenga mapete Dieu merci Mbokani ozala makambo pele yo sala obandaki ko kima interview na match ya Congo wana pena Mbokani o interview na bona ba mundele Mbokani o kima interview quand tu peux début na match o kima interview ole mona ko sala ya Karim Mokoni kasi yo mono lega na TV poloba papa mo bayoka yo na makamba couple na yo Mbokani abosani ndenge Congo mobimbe finga ga so arate bi to ga arate perna tito arate para mo Mbokani aka d'ailleurs c'est le afinga ga Mbokani aka ko expliquer c'est le afinga ga Mbokani mais Mbokani aloba te ezaka ba fanatique mutu baloba ça sert à rien ya ko étaler vie na yo soki Marlène amoni ki Mbokani lelo aza sou bien te tango mosusu mpona ye tami esi nango mais bokoki okabwana na bino mpe seye nango na réseaux sociaux seya nango na nini baera bakomisa yango cope cedi bato bayeli bango makambo eza bato oyo soso demandie baliaka na makambo donc so buza benge matière bapie mbongo ya plan okendea te basalaka te bana misa basalaka te donc atie telefone abandi abandi koloba Mbokani mbongo wana eza camarade nanga est ce que eza yo bon so eza Mbokani adefaki pa camarade na yo bo camarade yango yo moto oyo réclamant et puis pour kozala sincère waje quoi 9000 lelo te ya pasi te lelo eza pasi 9000 places te lelo eza pasi même ye mo pa ebiki eza pasi papa eza pasi nazomwene biso kana non eza pasi deuxième 9000 yango nzembo nini na marché deuxième 9000 yango album ezobeta te papa moto akokende 9000 mpona fimbu kaka bonga po fimbu po concert na pote komosa ba 2h30 fimbu oyema 2h30 banoma na fimbu alinga mabete wase kwa olobaki na biso tous les problèmes to za nango problème nyonso za nango luka pali yeba pende ko bukani Congo o luka pali wana kande ya lobaki sikoyo pasi nango ezali ke merci beaucoup mes fidèles internautes merci beaucoup téléspectateurs j'espère que enseigné vous êtes tellement nombreux dans la émission non pour les naramines et quand on est sur le point de l'obésité David Ewembe masolo ya balabala comme tabe tozomona Messi Lubanza dio analyste mutema mabe batale Messi auteur de David Ewembe toujours analyste toujours balabala niko toujours pe maté pour actualité pe ya moto actualité za Kent donc biso peut masculer la moto et bi que moi to le katwaki na moi petit peu moi tant trop alors la minute chaque cas likambuto ye so comme tu as likamne na net donc biso peut ça on a pesa na mbote na honorable trésor pour tout motema Miss Gaga en tout cas on a les gens na biso mboka faut beaucoup de respect puis na opesa pe mbote na ya Julie ni wa bronze en tout cas na pesi mbote ba salute na yo et puis c'est dit que Mouchara
Boni Basango, ya Bodike Bolanga, on a directeur à bureau, et puis Elvino Toto, on a pêché au saluté. Parisa Sika. Parisa Sika, moi quelques jours, qui n'ont donc voilà, et puis Nabi Gelelo, de quoi il y a boire et à manger. Tout le monde va solo dans nous, toujours, comme d'hab. Tu as un problème dans mon côté, tu as un problème dans mon côté. Tu as un problème dans mon côté. Donc, on y a forcé à l'écamnayer. Sauf que ça n'a qu'à t'en puis surtout le bangoté. Mais sauf que tu mets les camonayo. Na balabala, peut-être que tu confesses au lot de là-haut. Le lycée manager sans frontières, quand tu as ma soirée, voilà, et pour ça la bière. Monsieur Banet de Tofani, pour on a déjà, voici quoi, avant pour annoncer biso, on met ta conseil na Adidas. Il y a une marque Adidas. Donc, dengue fait la bête qui kuna, il peut faire bête à Adidas Arena. Ataki conseil na Adidas Arena, à Nila Tiango, toi reporter Tiango. Et au comme en décembre, tout le monde a quand voici quoi, ayo Bukana. Donc, concerne et pour Simba Souté, monsieur Banet, on est. Bon, la première des choses, les gens qui conseillent les acquis reportés. Oui. Pas ça qui n'a problème avec visa. Bon, lobby normalement, Mukola a un choc dans le colo, a fallu mettre en Suède. On dirait une répétition, moi je ne sais pas, la Monica choc, on a peut-être mon émission, tout na toile neka vieille, et puis il y a un producteur en haut. Producteur à lobby qui me dit qu'il Milan, tout. Mais là, au moins, pas ces un détail côté na Vandara. Déjà, conseil à Wazé qu'on a des détails, ils pas si pour. Comme on a dans le bano, émission de l'autre, les choses de Canada, donc réduire avec ces conseils, bien. Sans maquillele, sans rancune, sans ma problème. Conseil à Wazé qu'on m'a donné, ça n'a pas problème, il trop. C'est quoi, âge à Wazé, quoi. Mon colonien, surtout à remettre un conseil à ma problème, et vous allez passer. Mon colonien, surtout à remettre avec un conseil, moi, soit tu peux prouver par warrior, tu peux prouver par golo, ils ont compliqué. Mais colonien, il faut avec un conseil, moi, calme. Oiseau on va mettre Adidas Arena mais dans le calme. Oui. Avant mettre parce qu'on a bandé comme la Tewana. Et au moment où oiseau va couper ça fallait makasi donc niveau pour c'est le de la musique mais comme les leçons da OK bongo il va ba golo ba peso mukongo. Alinga ba bete oiseau kwa olobaki na biso tous les problèmes to za nango. Problème no to za nango. Luka fali. Yeka pende ko bukani kongo. O luka fali. Wana kande ya lobaki. Pas nango ezali ke. Déjà azu shop. Bon, tu as vu tout le monde, tu as vu la choc, tu as vu détail. Donc, tu as vu choc, tu as vu c'est le calcul, tu as vu l'analyse. Tu as vu déjà que tu as vu l'oignon sous les caca, tu as vu choc en haut. Et moi, il y a choc, c'est même là, qui n'est moi, il y a des semaines, qui n'est pas le simbe siko. Au simbe, là, ça n'a pas des semaines. Donc, tu as vu c'est bon, attends, les mouvements bonne visite et puis bateau au milieu du village. Asa biso bongote. Asa la bongote. Bon, on a pour l'anglais, ça va idée la proposition boy. Pour ça va linga spectacle. Déjà le collègue va empêcher passer à spectacle. Donc on sait quoi, atika ba mise ba ça spectacle, il y a même pour la moi chaise ou la moto ko yato chomoni ba micro ba kiti saka ba concert acoustique. Via va na wana ayembeli biso ba kati kaya, ayembeli biso. Mais ma bête n'a pas d'ailleurs, vous voyez ma carte Sabina. Moi, le gars, c'est le côté. Mais la question déjà carrément que celui qui a titre comme la carte à moi, tout comme les 20, le collaboration, on a bonité, donc tu vas dire qu'il y a des arènes, exact. Si on sauve exact, au moins, si on pas y va, on a des bêtises. Donc, qu'est-ce qu'on a en gamme, Moussous? Est-ce que billetterie a dit des arènes? Et comme il est à niveau mini, et ça, on va refaire. Mais si vous avez un niveau mini pour bêta, faut que tu vérifies. À cause de la choc à solo, mais la terre te comme l'oyo à ça la mission sur bon côté. Pourquoi et ça la mabé pour veut bateau pour acharner contre ya au saranati. Surtout bateau bazara pour na falité. En tout cas ba oyele mabé pour ba la Adidas Arena. D'ailleurs badala yo se ba bife obetango. Obetango kaka quelque soit pour louer le médecin mon pédale spécialiste à traiter le obetango pas betango. Si qu'on photo son parce qu'on a billetterie, to yeba est-ce que pour ceux qui billetterie vraiment à tête ba billet belé. À toi obligé obeta.
On dit oh comme la première reportage au sur deuxième passage sur report comme ça compliqué. Si comme billetterie même moto quand la biso makam. Donc ba ko ta kana billetterie batala. Mais ba tu ba je la réponse facilement. Pour ça billetterie les appels à retour et ma casse. So même na 8000 wala so da e waza na 7000 to 6000 en tout cas beta. Na mo ga il faut beta. Mais so ça na ba 1000, to ça na ba 2000 donc quand il m'a déjà conseillé ça là déjà annulé. Pour tout est comme annulé, tout est sur limite comme sur reporté comme annulé. Donc je pense que pour la annoncer ba concert, il faut vraiment oser la peine, ba peine qui na robeta. Est-ce que toi tu vas ça ba spectacle? Pour le ba spectacle pe na musique comme belé. Oh a fait quoi là ça? O chenda timo ebi ya msu obeta na ngote. Obeta ka baninga liba. Non, Adidas arrête na paix, ça facilité. Adidas arrête na facilité. Il faut pas to minimiser rapide loko pour faire sali yango. To pour falia sali yango te. Ba sale belo moni ba te belo ba mission belo ba minimiser. On ba tiaka ba date nango ba mo ba omona. Ba mo fungula ka billetterie ba omona ka ndenge passe nango ezala. Ba fungola. Elo so na sali yango te et omona loko eza facile. Affaire avec 9000 Adidas te kinne fungola ce que billetterie 9000 personnes ba kotomba ba billet. Et puis ba rotala yo ba sukula ba donc je pense que ça facilité. So ça là on est là ko kina mungongo na. Ve ba ilo quand aller batakla mona mungongo ko kina mungongo aller batakla aller on peut kitoko. Aller on kitoko na mwambangu ba papa. Et ça c'est bien. So l'inyo pas complication même to ko ya ba biso to tala ra. Mais biso pe je pense to linga pe ba courager pour ba père biso matière to ra koloba. Mais wa se ko na ninga mabete. So ko peta susciter. Ceux qui conseillent les assos annulés to reporter. Donc pour ça na fait ma Adidas arena. Comme c'est dans la et tout à la niveau naïe penda ya badida ça. Bon en tout cas pena poto lo ba voto ça. C'est poto ça sincère, pona ça sincère le roi Paulo dos Santos. Vando mboka. On vando le dit patron. Ba patron ba ebele na ngola ba patron nani o patron mais qui vando ya passe. Est-ce que vando ya guerrier Paulo dos Santos. Na lo ba avec épreuve. Voilà, donc on a liste bavando na PC mbote puis mutunanga boduki matadi Union européenne, Union angolais. Moto moko extrêmement bien. Il faut me saler pour kokaye boduki matadi et puis le ben wili le gabonais, vena biso muluba. Là la mutuna biso ba mbushima ivuna moi likoya kasai. Ben wili le gabonais na PC mbote puis papa monio ko l'élevage la poule. Il pro. La big le 11 tozana nenga ya Anenga mabo wana to chaka biodi senga nyamuka gera. Manager mo to tika na mboka so munda bagolo bo chaka poa et puis bozana bino ya ko sepela et puis ça la bien. Donc je pense que ba concert ya ba spectacle photo longolango et puis pour na kozala sincère waje quoi 9000 lelo te. Lelo te ya passe. Et lelo da passe. 9000 places. Et lelo da passe. Même yemo pa ebige da passe. Papa da passe. Nazo mwene biso kana Adidas. Non da passe. Deuxième 9000 on nzem ni na marché. Deuxième 9000 en album les obeta. C'est papa. Muta ko kene 9000 pour na film ka. Bon après film. Pour concert la photo comme ça ba 2h30. Film ouais 2h30 ba na film. Papa tika ko. Ata to match ya ba chai bito sepeli film 2 minutes après to ba nota la suba le mususu. To mo za ba centre ba passer ba bon de. Ozo ba donc pour te dire ouvrir le levier pena na nenga mabete. Ada fe na biso to la pour respect belé pour na na oya sali pour na musique aza pe ana ba valeur wa zo mériter mais le 9000 pas wasé quoi en tout cas ça la 9000 moi je pense qu'il y a compliqué ma casse et les kebele là tu ba 1000 ba 1500 ça pourrait aller mais ba 9000 wana là même ça que je vois comme il peut ça énergie ma casse trop alors écoute pas problème et le colo face ça là il faut abongisa ngo poto yoka na ebonga ebonga ba fa bonga c'est bon te ça bien te fa bonga et faut je peux pas yebi pe fa bonga ngo ba tu ba la porte ba Jonathan Kuzo abi là la Portugal alinya ko tu la zonga mabi la zonga ka Paris tu ba décembre pour yo yati so aye moi o asene so moi je mo ba pa zonga so pa iko na concert dans arena ya linga waze kwa trop donc fa zonga donc ya yebi ka tu waze kwa beta so mpenda bela suka mola kota masola bala ego sala bien abeda suka mola kanye Angola, des États-Unis, donc ça là ça na masola ba le ça la bien sikila komputu kwa komputu akwisa ko akoyaka te Angela moi rêve moi sala magiwana oka Angela mama loba wana makamna bino akwisa ko 00 États-Unis ta partir Angela la personne meke la vie de la famille sacrée. Voilà la palais, voilà la mutu biso en tout cas Angela merci beaucoup partenaire officiel ya Masola balabala yo to rano de ke bino bande mona papa Jérémy mutu nanga il déclarant Jérémy Matondo mutu nanga Mendes en tout cas
déclarera moko pe confiance bato baosala bambambaki déclara mais niva Mendes bakomite na imam na loloba aosala yango mpena avec sérieux et puis ekende mpe bien déclara Mendes kota masola balabala ekosala bien Emmanuel Schengen mpe lamba dossier Emmanuel Schengen lamba dossier nayebi ke nzambe aka liboso tokosala makambo bien monsieur le bandato anaisa motema mabe tofandi boye na ngamba Fally Ipupa tomonaki kota Fally baconcert ya États-Unis ezalaki annulé a raison oyo tomonaka na communiqué wana badetail mosusu bato bapesaki biso te mais eza na bato mosusu oyo bazalaka kuna bameki mpe kosolana bato balabala balobi ke eza ke Fally Ipupa babillet etekami te yango wana annulé concert na ye e baconcert oyo ezalaki maintenu eza baconcert ya Canada tofandi surbe kaka le même Fally wana aveille aye koannulé sur baconcert ya Canada patako mosala biso bekwani monsieur le mandat bon je pense que monsieur déjà otoleka bato baki mpe choqué bon ah siko mabe aleki choc bokomesana nango et puis bokola nango choc eza autorisé tochoke na biso bato mais tochoke bato proprement na ndenge mabe te yango kaka toloba tout de suite je pense que bacalendrier ebele ekomi nango kaka mpona kosala bato plaisir tolobela yango ndenge wana au Canada na États-Unis eza mboka moko te oza nanga d'accord États-Unis et États-Unis Canada mpe ya Canada donc sur les États-Unis conseil ezalaki reporté nde bato babaki eza annulé te eza reporté mais eloko eza reporté fo tomona date mosusu soki par exemple toannulé tobi concert engo obetama neti ya wazero ekomaki reporté po apesaki date mosusu effectivement mais ya Fally depuis balobaki annulé ti sikoyo tomoni date mosusu te donc eza na reporté eza annulé soki atie date mosusu nde toloba ezalaki reporté wana mpona États-Unis toyesikoyo na Canada toyebi ke toyokaka biso soki bamusicien Fally bakanda na bavisa bacanada ya ba 5 ans babi ke bapermis de travail nde eza te mpo yango namoni mpena communiqué Fally akombaki d'ailleurs bato namoni bawayo basepelaki babi communiqué kitoko tala professionnel bato bazozela concert Fally atie communiqué basepeli donc Fally ndenge aza bongo tobandaki kozela concert mais Fally ayebi biso on est que c'est la concert États-Unis et annulé abetana ni tanga komi communiqué namoni bawayo bapostango babi tala niveau professionnalisme yo ka communiqué est-ce que biso ozalaki communiqué to ozalaki concert bawango na ndenge mabete na ndenge babala tozalaki communiqué to ozalaki concert et puis tozalaki concert tozalaki ba concert faut bien préciser donc tolobi ke eloko Fally abimisi biso nyonso wana ebetami nango te ata moko siko toloba neti ndeni ndenge mabete bakababala livre wana mobima wana ulona pena ya badati wana na ndenge mabete tata komondi ya Fally donc je pense que problème tokomi nango siko awa tokomi na problème ya photo analyser bien et puis tolongola basentiment tokoma plus baréaliste na bagaulois na bawarrior na baspirituel na bavillois tosola pena musique ya musique nazolelikambo nazobetela yango sete chaque jour tosola pena musique na esprit ya musique c'est-à-dire pas ya babe eza olobi babe pas ya malamu eza olobi malamu c'est-à-dire tokolongola na ntongo mombo tomoni na livre ebetami nango te eleki nango mpe kaka bongo te wana je pense que so tolekisi bongo wana siko soki toza baporu bato biso toza baporu bato te eloko eza important awa ezali eloko oyo yo okondima oyo oyebi kokosala yango oyo kotya pas de spectacle na musique c'est-à-dire soki nayebi ke nakobeta na Angola na tie date fo nabeta na Angola ekoza te na tie date mpe eleki nango kaka bongo nabeta te eleki bongo te wana ekoma de trop je pense que Fally ndenge aza boye même ye mopa ya vandi ayebi ka kosala so eloko asali biso te asungi biso te tasungi te même bawarrior conscient oyo ya sentiment te babandede basali bachallenge namoni nyonso bazotya banini me ebetami te ke api ndenge nini bokoyoso baprécaution avant te parce que ntango bakobeta bayebake toobeta ntango Fally na obeta arena ayebake toobeta arena c'est-à-dire bazwi ntango obongisa nyonso bongo te yango nde tobenga professionnalisme yango toane koleleki tuka Fally professionnel aotatone teke mokolo yango bavisa baye te mutu te yango nde tosalaki ke fa tondima ye professionnel déjà sesilaki bamise mokolo tobeta da 3 jours tokei ezalaki bongo
kutu fali kutu ba États-Unis ko ne peut une semaine 2 semaines avant on va se climatiser ne ka izala mais yango te comme le cas non faut te songa peut le ba fali professionnalisme equity batterie moins charge diminuer renforcer ah bon to c'était quoi éliminer te papa mulongo wana nyo sabilo etanda manywana te ka ko poa niko zamabe banika na kuna te ute na martyr et na nini et na nini c'est de trop franchement c'est de trop attaque de fali professionnel fala aza na valeur rebelle et puis fala aza respecter en Afrique aza pena fali wana pena faut de marcher ba monter so to mettre le 7 mais poto yeba qui est boité akomo tengama donc quelque part fala on peut sa gotier c'est une raison akeba oui je on est tout comprendre eza na moi nini ba ya nini gato eza na moi nini vous avez mal akeba si gotier lo para de fali réseau terreau to mo kendo ba so le matin ko gotier c'est à la muki le vérité. Donc, fallait en tout cas faire très attention à Warrior, beaucoup conseillers, Warrior suprême Nabino. Terreau, tu de la OE qui m'a dit. Parce que fallait c'est un professionnel. Tu as dit qu'il fallait être professionnel. Mais, Terreau, tout le monde a Babylon, au chèque à Boy. Parce que c'est chèque. Et c'est chèque. Mais le retour dans mon nom, on a payé de chèque. Quelque part, dans mon motopéna. Et. Même bamise même batuné mususu ba pena omona to betite sali mabe bato bazwi biso maloba koloba to ndimi na biso ke na États-Unis élection yango elongoli ba conseil bon na Canada ba on va l'élection ya ministre je pense que so ba date na oka mi balé achani ka mi balango so pesa 5 a cheka 5 ngo ayibi ke na obeta bon déjà gote c'est alors j'ai raison et puis gote c'est à ozonga na 6 ba ke ba bazonga sa gote c'est na 6 to mona le investigation na pesa solo parce que Terreau toujours kende la personne beta batete mais tu côté c'est à le couteau avec le bagage qui a solo investir ya comme à États-Unis là ba baluki na e côté c'est à baluka na nzela a comme il a baluki na e non la ça l'investigation to na balabala toujours le la ba ipe o toujours mona toujours quand c'est la partie makamité fallait lobaki annoncer biso de 3 concerts aux États-Unis, pas concert ébélé au Canada, mais les gars, mais si, tout le monde est déjà à ébélé, ça challenge pour le Canada, le Canada, sombati papier. C'est ça. Canada, maintenant, donc, dans ça, il y a 21 000, il y a 21 000. Bon, déjà, au Canada, on a les États-Unis, frère, tout le monde a fait Europe, le Canada, les États-Unis, on a ville, des villes, des voyages. Et quand on a une journée, surtout les tests, ils vont mettre un vrai. Et alors, on va dans la France, avec Belgique, maman, baba, yoté. Vous n'avez pas de Moutazara, ça, je ne sais pas faire un faux. Avec l'avion. Nous l'avons. Donc, ils ont ma place, ils ont ma salle, pour la recours. Ils ont risque 21 000 places, en tout cas. Pour 21 000 places, je pense que les accords ville montent. Pour les États-Unis, on est déjà mounés, donc les États-Unis tellement belé, ok, donc 21 000 fois, on est qui va te mettre au route, abonné tout le monde à concert en France, ça c'est déjà 9 000 places, tout le monde qui va il y a Allemagne bayaki, bata Belgique bayé, bata nini bayé, bata nini bayé. Vous avez bon, ce qu'on a des États-Unis, on a distance à Milan, on a 21 000, donc je pense que ce qu'il fallait pénal, il fallait pénal, bon ça bien, pour moi ça facilité. Et ça dans trop tard, mais moi je pense que Terreau sur la A comme qui ce qu'il fallait dans 3 concerts, à affiche à 3 concerts. Et ben nos amis. Et ben nos amis. Nenge batitaki faire local na bajara badata tatebo longwe badi pe na minito to pako tekeye ya za local yango siko na bisa ko keso depend na mutuka na mutu nenga lingo bengela ngala kota na terrain wana te na terrain na ngeza kaka ke faire batanga ki local po achelo ko asali yango te alobi bo asali yango te donc fali pas comme biso na terrain asali bo alobi dat e betamite asali bo betamite siko to zongela wat batabala to siko na makambo awana be batabala ba ba kombo ba opesa mais aux importants zali ke soki date zami baleto misatu fala chango pas betara parce que eux ils décevant en tout cas décevant pendant ba fanatique ba fanatique conscient na oloba ba fanatique conscient donc voilà et puis Gibson Biavanga star na biso Luanda na kombo na Gibson Biavanga yambia na pesi ombote puis mutu nanga Yannick Vianga yesko aba na mwana aka française mais ya sakane a akokendeka rapide azongi
Yesko baba comme bakamo na Simon arabe. L'homme le plus swag de la ville. Leur ville où on a swag le roi Simon arabe até. Si vous avez mon Simon arabe, on a DJ Champagne, et puis mon DJ Stuga. DJ Champagne. On a DJ Stuga la you arena, et puis on a Sylvain Lumila, Colocop. Sylvain Lumila, tout cas boya tongo tan na pese puis tonto vi mayo. Chef ba to ba sopana na pese opemboti. Merci beaucoup à toi, DJ Landro, na kata Kibokolo wana, DJ Twa Kibokolo, DJ Blodi, Kamala, DJ Chris, vous êtes délai donc, beaucoup de rapports, Masola, Balabala, vous savez bien, DJ Swap, DJ Swap, Kibokolo c'est quel, ça c'est quel, DJ Swap. Quand Masola, Balabala, et qu'on sala bien, mais sur le bandadio, constamment de saler, na Masola, Balabala. Problème nini, et comment on voit pas congolais? Non, le bâtiment va congolais. Pas problème n'a pas mot conjugal. Pas comme un problème dans les réseaux sociaux. Car il y a joueur dans biso, bien merci Mbokani, na moi c'est Marlène. Donc makambo vie conjugale na bango, vie amoureuse na bango, makambo na bango est privé, mais tout le monde yango et bimi na réseaux sociaux. La première des choses, Dieu merci beaucoup na PC na mbote pour batebele ba lobo côté les capons de gros joueurs voilà tout mais Dieu merci beaucoup ni ala star. Je pense que les lopes même biso même biso peut to taper ba miniature derrière peut mo peut to matara pour ba bio déjà mais les mal ezaka que Nathalie wa makambango otoyo adefi mbongo koto azongi menga na ndenge na sali analyse na nga pona okaka ko résumé on plus vu moi rapide ezaka ke une femme sage bâtit sa maison. C'est que sa maison zalaka elle a bisengoté. Oh, il y a le pire et le meilleur. Il y a mon débat balanaki. Au preuve va bala et pena officiellement. Donc il dit que nini, il dit que ke le lo batu ba komi ko sa lokola tribunal. Donc muta ko défendre bino bien, bien ça dans les réseaux sociaux. Bien ça au lieu na ngo wana ndiye pe solution. Au contraire, ils ont rabaissé bino na moi na mobile. Et puis ma conseil moi na repesa mboka na mona ki amataki na live moi ya Karine ne peut répondre. Nga na oyebse lo moko a stopper biloko wana. Appétit via mangeant. D'ailleurs mboka na za mutaloba penalty de nature. Alors plus comme moya oda Karine le tout na ko makambo ngo et faire alobi pe mabete. Mais appétit via mangeant. Ora comme en commission mati pe on peut ça ba détail pas yemo funguli support ta monene. Au moins souvent ba lo ba makamno ba lo bokipano ba ba lo bati ba le mabati na ba. Est-ce que non makamno ya bolingo ba obi balé. Mboka ni fa expliquer mon climat. Et puis na mona mboka na lo ba nani nene a lo ba ke Marlène azo tindela ye a luka numéro na pour so na pesa makambo pa nene ya. Nene azana célibataire. Nene ndaza bon. Ala célibataire nda uma mukia kanga mavala na kata Dubai. Nda uma mukia avanda ala téléphone liboso. Yo marié. Na bana no pe na bongo mi bota mi bana mi satu mo ba kufa botia bata ba mbale nene botaka mwa nene mo ka wana mobale ate donc yo simba tie pour repesa nene ya je pense lelo na zo bate mboka no matina live a Karine na mobali te na ndako ava na ye moko après ce conseil vi a Karine na mibali ndato kota ngotina makona maboto lembi mususu si lelo OK matapa na ye po yebise makambo na éviter frère na éviter nga bonnet nga na éviter mais mona milobela na lobaka est-ce que batu to commander nini eza nini on est comme ça batu non singa na za boy père de famille aussi problème na mère Thérèse nda maman na bana maman na Laurine na lela na la image allez olobi non okebenga nene o pese matière ango obi ke franchement na éviter za mutu na mutu mais en tout cas nga na niveau bassesse wana na sans esprit na woko mangote donc mbokani eloko ko sala bakaka za star ba ko lobo ba ko loba c'est eza azo devoir monter eloko te et puis ana ba compte à rendre na mutu te eza ko makambo ba po ba sala nango nini monsieur bandalo mbokani abosani ndenge komo mobimbe finga ga so arate bi so ga arate perna tito arate para mo mbokani aga d'ailleurs c'est le afinga mbokani aga ko expliquer c'est le afinga mbokani mais mbokani aloba te eza ba fanatique mutu ba loba ça sert à rien ya kwa ko étaler vie na yo soki Marlène amoni ki mbokani lelo za sou bien te tangu mususu pona ye
Tamé, aussi, non? Mais pourquoi le Kabouana Bilope, c'est un réseaux sociaux, c'est un nini, c'est un nini. On a moni ba era ba commission au cop. Ça dit bateau ba eli ba makambo, ça bateau ce sont des mandés ba lera na makambo. Oui. Donc ça vous avez matière, ba pierre mongo ya pa okende ba salate. Bana misa ba salate. Donc a check téléphone à bandi. Abandi ko loba mbokani, mbongo na za camarade na est-ce que ça yo? Bon, ça ça mo la devagi pas camarade na yo, camarade yo. Yo mto yo réclamant. Ademaki yo, ça dit, Moutouana pèse moi quelque chose, le quoi il y a vivant, ba mandia. Et puis il y a comme ça, mais tant abandon le bavin, on met tout le quoi il y a zabie, le quoi il y a bon, non. Est-ce que nous sommes bons à cap pour la macamba? Mais bah toi là, le bandé, voilà, et là on se bat bon, à la moitié nanda. Pas écouter un mois en avant d'arriver. Mais à traiter Moutoumo de rien, à Moutoumo le roi Mbogan, Azana nous icône, Azana légende. On a vu sur ma Congolais, à Salam Mini pour la Congo. La mutumo bonga la valeur, yé, à sa valeur té. Mais ailleurs, petit mutumo y a un le rôle à Mbokad. Je pense que ma Congolais tout capé sonne, tout s'appelle à moi humanisme, mais tout s'appelle à moi bateau. Tu m'appelles moi respecter, moi bateau, même si c'est un problème. Tu m'appelles quand même pour traiter, mais tu peux quand même appeler moi valeur. Pas nous embêter aux égal, mais nous climat, tu as ma valeur basale. Aux autres combat, il y a un bateau basal à la façon mériter ma respect, le roi les gens trésor, pourtant mériter respect. Parce que la Congo a une histoire. Il y a une histoire. Bamboka Niwana. Avec la photo, on ne pas de babi. Il y a un fan d'abord. Et après, quand même, on a sommet qui quoi avec ce quoi ça fait. On a d'autres télésignes de bando qui dimine. Je pense que tu dois respecter Batouté. Pour aller te respecter Batouté, c'est que moi, je me suis fait les portes. Maintenant, concernant Rolo Banamboka ni Kara. Kara le Gimbasu. Kara. Dieu merci, papa. Kara. Baba, et vous me l'avez annoncé. Ça, on a badé. Mikamusha Bima, Mucho Bima Bartazawa. Et oui, mais Kalati ba semaine on a la lango. Musu se loye. Donc ba lo bala bango ba le mbana bango. Tant si c'est monsieur ba mona yo comme Kalaba la sisewana. Ozo ba donc ça sert à rien. Ceux qui Marlène et Monique ba kabona divorce normal ba sa maman na bana il faut beaucoup de respect. C'est botaki bana ba petit bazali. Donc na mwasi na mobali il faut ba ibake bana bana kati. Pour lobby les réseaux sociaux eli moraté. Il y a un moment où ça va te bêter, on le bagi en attendant, on a pas le bibé. Quand on va changer et rattraper, donc il faut faire beaucoup d'attention. Marlène, c'est ça. Mais en tout cas, qui est un esprit, les réseaux sociaux dans notre tribunal. On va dénigrer Mbogan, on a tout faut dénigrer. Pour la minute, effacer ma photo et sur Instagram, on va tirer Mbogan. Donc, moi, ça en rage. Moi, ça en rage. Mais, le roman, le reste aux hommes Marlène, ils sont tenus pour Mbogan. À tout le monde, Carlos, ça a permis la photo, à tout le monde. Vous avez c'est millionnaire. Donc, si vous avez la photo, vous avez un millionnaire. Vous avez même ta commission Marlène, il y a Lélo. Qui ça qui paye à 20 000, ni donc pas beaucoup. Donc, Lélo, quand même, tout le monde a bon, faut autant là quand même, moi, bola mon pays. Et puis, bana bana 4 mois, respect, mon bout, attaque, bantou. Et c'est important. Donc, Marlène, nous on a l'aise, parce que comment finir la yo, tata, banana, yo, mon cousin. La yo, on est sur le coup. Les autres, c'est ça qui lelo. Kilelo. Pour Bakala. Kilelo. Voilà, Kilelo. Donc, je pense que ceux qui peuvent pas tomber là, et ceux qui sont en photo, j'ai moins expérience, j'ai moins de photos, ça là. Na vola akala la mutina tona ke balati to sa ngo bongo de. Pour Kalaï, il faut que bala mona bakenda. Moi c'est mon bal bakenda na l'église, ba terre bango, je rappelle moi ta. Kalaï bena bongo ya to la muika bokati. Ya omoni Kalaï mona moi sima uti mboka ba yeli yo po. Pour so ba so to kuta na ba na ya ki lelo oyo eza moi compliqué ya ba monde ba TikTok, moi ça zo linga apparaître baye. Moi je pense que c'est très dangereux. Donc Mokani Hassan star et puis courage, c'est la vie, donc la vie continue. Ceux qui lelo et c'est lui qui est bon à la péter. Tu souhaites, mais sur le 5 au Cabouane, ça peut solution. Mais tu au Cabouane, calmement. Et puis la vie continue, bonne chance, donc courage. Dans Marlène et puis dans Mokani, tu vas critiquer mon touté. Ils sont au milieu du village, mais tu vois, ça va Marlène, il y a des oh, comme il est, c'est grâce à Dieu, merci Mokani. Il y a un commis bon. Wana ne pena pola na ona mutu na yo, et ça c'est important. Voilà. Mokani n'enga ma pété, to sengo pena na balabala, n'enga ma pété, Dieu merci Mokani. Ozala makambo pele osala obandaki uko kima benkiarupi na macha Kongo wana pena Mboka na ukibenkiarupi na bona ba mumele Mboka na ukibenkiarupi quand tu peux te na match ukibenkiarupi enkiarupi ole mona osala ya tali mokolo na sio kono le na tebe poloba ba mo ba yo kayo na makambo couple na yo je suis malade
Ouais, na pesa ba merci na ba nyos ba soutenir biso donc meto lo ba yi li bangi zo kene na flèche aller sur les zones na retour écoute Paulo dos Santos Vanda Mboka et puis na pesi pe merci mingi na mutu na ngai ya Mendes Jérémy le grand déclarage je confirme lelo mutate mutao ça qui déclare avec professionnalisme Jérémy Maton en tout cas droit au cœur mon ami mon frère ya tongo et puis na pesi petit na nga Marco Kubangisa ya na Paris Marco Kubangisa na pesi ba moto ebele puis bamabanga yango so ebele te libanga ekomi kaka soko sololi et puis tosali nini sololi oyo bato tout kolandi nga tuka bambote na bino et puis merci beaucoup et fait Katangala le plus jeune manager et puis coach qui peut mongo coach qui peut mongo et puis international comme on est à Jos Lomanisa parce que la vie c'est là que le bagage soit quoi la problème mais ngana yabi que maswa quoi la problème côté 3 international Jos Lomanisa et puis petit nanga Enoch Mangindula capitaine de chaque Bushkop en tout cas courage balera na ndenge wana Philippe Mwinkoi les jeunes managers yesko so moni veut Katangala pour mona et puis au mona pesco trésor Musansa la pasteur ya kuma pasteur ala Musa na Nzambe la peso ba merci belé trésor Musansa les puis venanga moro na Chikala ya moro sili koti dans sa yaya donc voilà ba tout bon on a besoin na Facebook monsieur Lubanzadio si on a besoin numéro David Wembaza na masola balabala au sololi biso beto resolola yo ok ne moi propre donc là tout mon petit na ngai tu vas tirer la code ya pas taxis bambela taxis bambela la peso bamote donc voilà nga mabanga na ngai yango na suki na ngai beaucoup de masola balabala beaucoup de la décider on a posa batanga nga kombo na yo benga on a posa o sala soki ndenge ni on a posa yebana on posa entreprise na yo publicité makambo benga masola balabala na beaucoup de la décider o regretter que soto bina bino be tozaka na Rwanda bobaye te nde toza mpe mosika boye nyonso oyo boza nango posa tokosala yango na paside kosolaka na biso kosola mpena na biso ekosala bien Starboy